wapi bolingo Francine Ngembe wapi bolingo Francine Ngembe. CongoDialogue.com. CongoDialogue.com. Merci Nabana Poto, merci Nabana Toutou Bozota la vie soit à travers le monde, merci Nabana téléspectateurs, nyonso balinga émission Oyo, merci Nabana Toutou balinga site Oyo www.congodialogue. Il y a mon boss Francine Ngembe, la femme en haute qualité, autrement dit phrase correcte. On a baxé la gagne, moi la souga ba fleur rose. Tara fleur rose n'est à Kitoko. Parce que moi la souga la bango Francine Ngembe, la femme en haute qualité. Les loups la plaisir à la téléspectateurs, nyonso. Nous avons nos concerts dans Moko à Outi-Sud, à Outi-Afrique du Sud. Julia Kikasa, les loups la plaisir à la téléspectateurs, tu aimes nous, Julia Kikasa, on a bien la grosse moulure. Les loups, tu yambaya autrement dit grosse caisse. Tu yamalilo Julia Kikasa à Outi-Sud, il y a la rami ming na site logoyamakasi.com et puis il y a ça la DK Congo News. Et puis il y a un patron, il y a un site www.congolifiaco.net. L'autre parce que vous avez vu les Kinshasa, il y a des chroniqueuses et basi qui savent Sony. L'autre Julia Kikasa, tout bon matin. Car tout est permis, donc nous sommes tous là. Nous avons Julia Kikasa, à côté de tout ça, on a déjà Kikasa Julia, grosse caisse. Grosse caisse. Ouais. Grosse caisse na plateau Zini Kumbi. Grosse caisse na Rata Congo Dialogue. Merci Zini Kumbi. Ça va. C'est ça Chibango, mon réalisateur, merci. Julia Kikasa. Bonne. Normal. Bon séjour à Kinshasa. Merci beaucoup, Zéni. Bateau Tala on a sud, Bateau Tala on a monde entier. Oui, ça va. Merci, Nabatunia Solomba, Salanga, Fananga, qui est le ministre au Congo de la Rapporto, c'est que la Nara. Merci, Nabana Monde entier. Merci, Nabana Iran, Asie, Amérique, Océanie. Merci, Nabana Afrique du Sud. Babiton, Namon, Nabana Afrique du Sud directement, Namon, Naka, Éthiopie, Anna Garçon, Tema, Babikini, Biso international, Tobeta, Cabo, Biso Toba, localité. Vous avez ici, comme on était, Biso Tobeta, moi Kenya, moi Dubaï, moi Kin. Après Kinto, Kendewa, fait un couteau pour me faire robe dans les Arakaka. Par contre, on a toujours la Naraï. En tout cas, bon, content ça va. Voilà, Kinshasa. Donc, je disais qu'il n'y a pas n'importe où, en Afrique, partout, dans Julia Kikasa, merci beaucoup. Et logoyamakasi.com, dkcongo.com, Yomoro Lisusu, Lifiako, 3 sites, comme ça, on a 3 sites, charge. Télécharge, donc, on a un boss. On a boss, donc, on a un sala à la bango, on a un Mambala, donc, habite au Costa Bala, et on a 5 sites. Mambala, ils ont rendu tout solo là, on a Bacolo site, donc voilà. Netingam na 2 sites, 3 sites na kokate donc na lova Congo Dialogue Gindoki. Teo kokanayo, ba boss na bino nde balinga, te bossa na ba 2 sites. Te yekuta autorisé ngani na ise na kokana ngati ko okutani na mutu lokola, okutani na mutu lokola, duki kapa ya les millionnaires. Ye penda so yebise ndé nga na zana boy na sana na deka et na sana na Congo Dialogue mais na zape na posa na sapa na yo te netinga na kokate ngapi na lova Congo Dialogue andenga mabete wa makasi marketing te marketing te wa boss na donc na lova effort Julia Kikasa webi wa moi si yeah wa moi si yeah parce que lelo to va otala yo boy babi ta Julia Kikasa à des arts en Afrique du Sud na boy sonde des arts tirando así polémique balananga banda kala ba
natumbola motu te mais soki otumbolinga ozwi yo makambo on tire en basi polémique et puis nalobaka ndi vérité donc voilà rodolphe mengi na kosi napesa gu napesa gu ya mosala rodolphe mengi l'inforgettable l'inoubliable l'emboussonnable ye veut dire ayebisanga tu les casses mais c'est au moins totanga eso baifandi mais tozalaka na baide tie totanga tokoma ti na baniveau oyo tokoma pendo telemi boye yokoye orespecte ngai oselinga micro boye na lobi tozalaka na baide wana ke tozalaka totanga na biso place nyonso nzambe obima biso amemi mosala nyonso ekutela biso eculture ebika misala kongo okoki osala na yo osali mpe médecine mais okomi no informaticien nde ezalaka na kongo bon totanga mpona botama nao na famille moko eza bien éduqué biso tu totanga sikoyo mpona yo okoma na afrique du sud naomona mama yo pente fotelema kaka na micro za na baoption abi ya solo oza banini option option nini full option nini photogénique télégénique nalobaka bien ta hygiénique etamboli hygiénique nini tambola obetano matu yala tambola no bimi kamuke wana eza la te otambola kaka bimi te kamuke wana eza la te otambola no bia te tambola bimi takotemela pembeni kaka kristo otamboli bimi osengia mpona sedisa yo na bafansi aïe otepelisa Piero Ngombo El Picasso mesa na kombo wana Piero Ngombo El Picasso Gisempadi video zonga mwasinga option Christian Chibangu yoko option wana Julia Kikasa ai option na mwana full option nyonso nyonso babi mosusu kozanga full option nyonso ekoka bagage intellectuel efanda bote efanda nabi neti kaka la plupart ya bafille ya neti bagage neti ezalaka te ntango yo lobi bagage na kamwe te bayi nao na loyenge yobi teke internet ndenge eza wana na bato maboki bakoti internet bato batangela yango te bato maboki pende tikaka tomonaka asila na irtil baya mpe basimba micro mpo bayebi ke vitesse ezokota nde na internet bato maboki bakoti internet oyebi te te nayebi kaka masa nanga mwana ndo osala théâtre ama osala ama osima micro voilà na ndenge afo te te na ndenge bien na ndenge bien mona mosala na edi na mosala na ye biso toyaki na mosala na biso me tomoni mpe bata maboki bakoti donc tikaka asila na irtil mpe bakota mambo donc ya mpe foti na biso te vitesse nde baosentir ke maboki mpe baproducteur baza te quand même. Est-ce que lelo jeune fille mpo atalama na net il faut tiaka bolumbu na ye na net il faut azalaka ndumba pourquoi non mais masano mosusu ya basi azalaka leki na télévision mpena balinga na mibali 50 Julia Kikasa na bango combien non soki neti na non te nga otanga bakomba bato toyebi te donc bawana oyo bayaka na mibali 50 baza boye il faut comprendre ke aza na ya chesi siko ayeli yango na ndenge internet ayebi ke vitesse ya na internet mais mibali oyo mpe baolinga su bongo te po yoyebi ndeni mibali yango baolinga bongo ole na bango onayebi singa ofanda libanda na international nabeta ata ndi vacance nayebi mibali na biso ya libanda nde bazaka so alingi obongo eza kaka mama ye talaka bato yango balobaka wana omona bafanda na mibali yango omona basali bango bapreda te est ce que omonda babali bango te yalaka kosaleka tosaka toleka mayo tolia tolia noka libefu tonoka solo oh libefu wana mena série tokola ya Christian Chibangu libefu Julia Kikasa lelo tuna ntango otalaka bamasa mebele ya basi niveau rande ezokomela na monde ya presse bakardashin équipe nationale etake yo ozalaka kosoni nani pa oh yo ozalaka na équipe nationale te ni équipe nationale ni bakardashin ntina nango eza nini équipe nationale oyo bakardashin ntina nango eza nini nga mwana bina na oyeba te parce que yo amwasi natuni yo parce que yo oyokaka mwa masolo rando nazoyeba te eza nini nayo kaka yango mais siko naa na kina nanga nyonso bosentir ka Julia Kikasa grosse caisse eza bolsupa sa quadruple trable nde niveau quadruple trable nde niveau international siko nanaki oyo bakardashin oyo équipe nationale namoni eloko te
terrain non pour ça là ils ont tombé la vie à ta basé loqué à ta terrain à passe à pied na qui faut les pieds qui faut aussi na on est bescara OK na te ba na rêve ba vivre na rêve quand on ça le monde qui est non du cabin maman est tombé le terrain et puis c'est là déjà jeune fille na terrain na mort boyer donc faut les na passe na bivois yo rendre de l'autre côté ndi uza la terrain non non le bon temps pourquoi le banana vanta non le bon temps non c'est ça là le bon côté ya en plus lelo soko zu la chroniqueuse kaka bana basi oya mba artiste musicien faut que nous bengi na ba genre moko boye donc yo benga nga donc faut les gars mbeka mais biso bato aussi libanda bana na ye ba mission nyonso ma benga ba respecter et puis ba benga na facilité ton a benga déjà na rappel na bi ya na pas na sa mission mais please save numéro na ngapona lingi te ke allo ozapi allo please pour un respect save numéro na ngata kana uti tika na pas na zo mo interview na yo au moins na pas save numéro na nga donc c'est normal tout ça li na ebité on a système a baleka mbeka te système a te système ba jeune fille. Oh, donc on va kaka séduire. Netka séduire. Musu feno mona ge. Su na photo go ya na ni ko. Aba tene internet dans au pays. Et la ninga na on va baiser sur la vie sur ma part. Car c'est pour carrer l'autre. Car les hommes ont des transports, mutunyo ça se dit chez toi azala. Base somba bam base tongi sa base bam. So ka base le kuto fandika bo créer si na on beaucoup la boire chez les parents. Et on a dit nata pour internet on a no moni bongo. Moi na moins de 30 ans hein. Ba kosa ba âge comment na ba bongo. Ba on a ko comment ba âge ba joueur. Ba on a ko ba comment 22 ans. Âge ba joueur. Nani c'est? Oh 18 ans. Âge ba joueur. Nani c'est? Ba âge ba joueur no moni wana. Mais na ndinga normal pe na ndinga fani pe nzo mo ko fandi tele ti âge ki. Si on n'a jamais tu les tickets ça grosse caisse non to les pour na sala base mo et footing l'autre. Nga base pour na sala na bi ki e so mela terre. Net base ni wo so melo terre. Bébé c'est bien. Net base ni ata moko. Et ça on belé na ko créer le monde bi et le ko e pesa ngambon. Tala ya nga fanda ati na fanda fait glisser bo excuser nga avantage mais ba mboka pasi ya osarana te. Mboka pasi pour le quoi. Ça bien avant le paresseux. Chose à paresseux au monde on passe mais chose à courageux bon luka net sur la casse grosse caisse boya to yebi ko luka to une expérience en mboka. Donc ça passe et on facile pour na biso. Donc voilà. Julia Kikasa, tika te fait ça, merci na batutu aux autres biso à travers le monde, merci na Betty Bwana Océan Maya Munene. Merci Pierrot Ngombo El Picasso. Je pas de vidéo et puis Tobo Sanité End One. Artiste et comédien Munene na mboka na biso Congo. To pesi ba mbote. Julia Kikasa. Lelo ba massa ne belé bazotala yo. Conseil ni ko pesa na par rapport à la vitesse à Bouzo, Baba Ochana net, on m'a béni la biso musala, biso mtokenda ba nchiki pona yango, musala ko miko beba, na ebité conseil ni ko pesa na bango. Conseil na pesa na bango ezara batika rêve. Batika rêve na ye awa na ndenge na beti batinyo so bolo baga libanda ga eloko. Bazana eloko ti. Conseil na pesa bango bezo ba sala. Ya mabeta, vitesse internet ba mona yo. Non, ma bête, mais besoin et c'est le lourd la vie. Ils étaient besoin sali besoin le zone du soupa bino maman bino na temps à sombi ma passer le peu sous la programme maman païs à ça. Besoin sali penda côté lori ah c'est maman besoin côté bena faire déplacer penda na comité sikabo. So comme on a ba niveau na tobité. Na besoin non ça la boy. Na lukata na kanisa mbongo mo boy na somba ta terrain na moni le roi na ti. Pesa na nuti. Oyo e papier internet so za eloko mona déjà qui eloko yango esalami. Donc inde pe ala ki. Donc pour la qui c'était faut za le roi biso ba jule kasa grosse que c'est double super 6 quoi triple treble. O sa ba makamna on na ndenge. Banana kombo. Jule kasa grosse caisse. De double super size quoi triple treble. Ya wana meme on a ba anglais. Biso anglais bon toloba na biso donc toloba am fan mais nous katula kamba ya uyuga abomi na fila gozo la biso na abomi donc tu le kikasa moni lelo
toi na Congo Yeah. toi na Congo nous na site bato baloba ke Afrique c'est pas ezali mais tout le monde a dit que ça zoya zo payer oh il faut tout loba tant moninga sali moyen pas il faut qu'on féliciter ni kabandeko bazana Kinshasa oyo baloba ke Afrique c'est za passi na zo mille question na po baloba ngo trop bolo bala bango ni Non, ba on nyonso baloba Afrique déjà passi naki déjà ba oba kindaki Afrique du Sud bapesi une semaine ayo otala mutu et puis afandi na ndaka mutu ndazongi alobi ke Afrique du Sud déjà passi mais mutu akobetela makolo Afrique du Sud déjà po afandaka na Afrique du Sud nde oyebi soki Afrique du Sud eza boye eza boye eza boye ndenge wana wana eza odécourage baningo bali babima te eza odécourage baningo baloba Afrique du Sud eza passi Afrique du Sud non Afrique du Sud eza bien mpona bacourage eza mabe mpona baparese ya place nyonso so oki osala opandi okotata cour moko te oyebi anglais te sikoy oyebisango otelema ndeni oyo bando osala mo teke ekomela opasi uswate oye okomi na milie moko boye obie na ville na quartier moko eboye eza bacongolais na bacongolais quartier wana sikoyo ekozwa ata aire mosusu ba 5 ou 3 ans po bandolene anglais o bandoloba anglais ekozwa bata wana mais top moko boye emonani moosala yango eza te malgré wana Afrique du Sud soke lelo osali une semaine ozwi déjà cop botuna bato nyonso baza kuna masa na ngai yanike wenge nzambe babi yo nzambe bajournaliste tu ya jobo osentir kana na kin donc Afrique du Sud eza pasi na bao baeboluka te eza facile na baeboluka yaniki wenge mon ami napesi mbote pe ozotala ngai oh akoma nzamba jobu nzambe yanike wenge oh Julia kikasa zo confirmer boy nzambe wana masa na ngakati nzambe ya jobu moto atema na zate toyebi ba yanike wenge toyebi ba idor bokwala yaza na Kongo elenge wana pendo otali penda so ye na jobu koleki na bamission na ya bango mibale te se kokoma ete keba oleka basite mo eyebani te papa Allah merci beaucoup nazo signaler bato bozotala biso tozana Julia kikasa chroniqueuse moko ya biso ya Congo nazalaka na sud oyo toyambi na plaisir na bino bato tu bolingaka sud au www.congodialogue big up na mon boss Francine Ngembe la femme à haute qualité autrement dit phrase correcte Maï Julia kikasa 5 chroniqueuses oyo ozala notali bango boye baosala émission ningani lakini nando tangi ya ti oba sala na net te ngabi ya net wana utoyebi wana Karine Mokodi nalotangi kasi lem so yeba kumu na maotama lotangi lo bango so otalaka bango na bino tangi na nga 5 chroniqueuses basala musala malamu na sincérité bon yo tanga loba Gloire Yolangi lekana tape Glody Diasuka ya vite tout ça va Karine Mokonzi Jaël Show Jenny Okasa ah kine ate to tsara kine bongo na Jenny Okasa yo bongo na Jaël Show oui Jaël Show ke Bijou Tiswaka bon yo ibanani maybe Rafine Kumba maybe Grace Numbi la diva maybe Grace Numbi la diva mère chef maybe Grace Numbi la diva Princilia Makangila te non tanga nyonso to monte qu'est-ce qu'on me mana polémique po ba o na tanga ba ona tanga te o kotinga ko na polémique le monde en net ya polémique boye bien tenga ko polémique te nga polémique tenga bima polémique te déjà le bi Karine Mokonza sala musama na mpe ada polémique yo tuningai na tuni na tuni comment siko yo forcenga tinga fox so tinga tuni ba question za nga ba réponse za yo kai so forcenga te pa on na zolo ba on na yebi OK lo ba kasi ya bana nesus po ba bele ba batika yo boyina tanga ba kombo tanga Princilia Makangila ne tinga zakati ne te ba to tinga na ibna ba ba to yo zalaka te ba to tangi yebi ba onde what oh tangi ba Rafine Kumba mona ka bango mona bango tiko ba oyo tanga musu na yebi na nga bango te tiko na tanga mon kapa ezaka
Oui, que tu belé, c'est là-bas, moula Julia qui casse la photo na net. Ma photo c'est belé. Tu as photo ou on a pas masse non musuba tchaka. On a bien Julia Simbi boa kangika boa che photo. Et on a pas sans esprit. Ba sans esprit ba yuma, ba sans esprit. Na bateau ba tinde la pe ba yuma les sous ba sans esprit. Pour moteur au kangai mon sans esprit au pas aussi de la pe sans esprit. C'est comme ça responsable pour penda del maman na Delvin Godwin Julie qui casse sa grosse caisse les nana qui non kanisa nano na kim il faut na futa na mbongo ndako na frère d'ici na tinda na futa mbongo minerva la mwana nana to wana te yo kanga ba futa yo tindela moto tindela combien $100 au sana moni kuna frère d'ici ba ya cher si on a kanisa nano et shindela za bona on a pete lo mo be bisela no mo 1500 na nous avons mis $500 on a fini l'Afrique d'ici, il faut à loyer, il faut à la classe à moi, on a fait un temps, on a été au Lukamutu, pour nous Karamuto, on fait $100, niveau on a tout. Donc, il faut être dans le bas, les classes à cross, c'est d'abord le passage ou à triple trouble niveau. Donc, le sommet, la souka internationale. Boye. Obi ke tu le assir na yo plus aminene mo. Et ça, les gars, aminene, qui est. Il y a un niveau. Moi, il y a un niveau, mais c'est un peu plus eh, cause de la question qui casse au mito na kumito mais anda. Ya mo bimba te so mala eh. Bon asko na kumita, nga mo so na mito na kumita ka tula ki kasa soske. So kusara go to kusara di kasa. Ou à triple trouble. La voix de Marie-Mère de Jésus hein. Oh là là. Au niveau international donc des gens qui se déplacés à Kéboué, à Zoma Tababi, à Zonga, à des gens, ça l'a pas à d'un niveau. À Zoma Tababi, à un niveau déjà comme d'un non, pensez que nous continuons à faire la qualité. Non, nous continuons à faire la qualité. Niveau ce que tu as envoyé. Tout le monde a fait un bon rapport à moitié. Mais n'a pas sur le niveau on a été dans le net na logo yebo ina ndike loka kumwe la moi passe aux autres moi kolwa mbinzo ata moi mbisa okadi ero OK non c'est pas nous il y a grave il loka kumwe kunela cher makali cher makali donc tout petit na kolwa mbinzo na mayebo karabo na mbika wangila babina pesi bato ba oyo ka ba comprendre déjà na écolonie mais non le bécolo na ngati donc pesi na mbinzo ko ebele te ekolo mo wangila mo likabo lisala kindeki donc yo komi penza wana non lelo mabe jula kikasa tozokoma deja na suka tikatinga minute outi na Afrique si tobeta pe no lisola ndule koto wana nani osala moirage tobike fala uto bimisa eloko opération na misi séjour de la semaine Ferregola qu'est-ce que j'avais dit et puis Fab Gaz Curcus et puis Ibrator plan B. Ibrator plan B na yo kutango awa na zaki na conférence de presse na yo kutango awa. Donc on a le fait qu'on a dit bête n'était pas jour à sortir na on a zaki tana kinya. D'accord? Il y a Fabriga c'est bon déjà to bini da babilo kabo. Zigida. To bini en déjà, il y a Fali c'est bon, il y a Ferry c'est bon, il y a Wera c'est bon. Donc il on a kiki en. Mais est-ce que l'album ana nyonso ça misusu esimbi te nga na o confirmer mais yo logo la o banga no kolobanga na bike ba misusu esimbi te to tanga kombo te to ke kota politique. Ndongo za na Afrique d'ici na kin politique o ka on politique. En tout cas mambo politique penda na kin na kipango penda makasi te na kipango te ko biso kuna ba combattant na biso baza ba beta ka ba boma ka ba kaka. Donc mambo politique penda so ko telemo bandi da be misa politique déjà down. Donc il se penda down. C'est biso ni to sala be misa politique er mo na problème. Wa makasi félicitation pour ça de misa politique donc penda politique nga mambo na kipango. Tokomi na suka Julia Kikasa na bato bazi biso na suka to yambeli bino Julia Kikasa moko ya ba chroniqueuse ya mboka na biso mazalaka na sud patron ya site pourquoi du fiaco vous beta bana Papa retenu na passage dans l'émission. La passage n'a pas beaucoup retenir ça déjà m'a rappelé bien beaucoup retenir
donc baage ekeni tosala mama loyenge donc voilà mwana ke ntikela te posongo tikelinga micro tokesi lobi donc ambote batalio pero donc mengia l'info que c'est l'inoubliable l'incontournable babi tokena nani joli bolacha babi ngabo alwa danseuse lopa chanteuse donc na évité donc tendresse déjà côté dana makila bossi son kaboé babi ah mon bébé Fana il est là Brian on a Fananga c'est bon biso topesi mbote na mon boss Francine Ngembe la femme à haute qualité autrement dit phrase correcte baboya basambo merci na JSM pas de vidéo merci na Pierrot Ngombo El Picasso et puis tobosanité bandeko nyonso batali biso na Paris Popol Biongo l'excellence compte et puis tobosanité na Gladys Ngoya Aigle Jaune tobosanité Pierrot Ngombo El Picasso merci na 300 euros oui bien kini déjà son datine le 300 euros donc félicitations Yaya donc nandimi quoi nandimi siko qui ont mystique merci na Christian Chubango 4 mois je vous dis bye et à la prochaine. congodialogue.com congodialogue.com